je crois que nous sommes fait mingi ndenge batindi yo oya komona biso oya komona mpe esika biloko ezokuteka na biso tosepeli mingi parce que tozalaka awa tozali na difficulté mpona nzela ke ça soit oyo ezali net principal mpona bato bazoleka na oyo ya esali net prolongement ya avenir donc ezalaka te banda kala même biso nyonso biso bato ya quartier ezali na difficulté ya koleka soko tokende epai to kote ya depo ya mabaya to kote ya ji ifo sa bacontour ya milai mais à partir ya bapine ya liboso oyo elitosa sungaka biso nde epesa biso moyen ya kofungola sikoyo bapassage mpe kozongisa principal wana bato bakoma koleka mpe mai ya mbula ebanda koderange biso na balupango ezoderange mpenza lisusu soki ekoma mwapi alors mosala ezalaki nano esili te parce que bainstrument ezalaki nano ya kokoka te a partir ya bapine oyo ye lisusu oyo kopesi na basaki na basima 5 sac ya sima bakalias mpe awa 7 sac ya kalias ezali sac vide ezali je crois que sikoyo tokobanda lisusu fait koameliore na esika oyo ekongaki te mpo basaki ezangaka to bapine ezangaka tozo koameliore mpe koevolue mpo tobongisa nzela na biso tozoluka kutu toza na vision ke ifo camion mpe to bamoto elenge à partir de l'atelier je crois que ça a tout gâté mais je souhaite que ça mère bino tena biso et tout comme ça c'est qu'à venir battre bazole ba passager ba mona ba kumisa ba ndoka le cambo ezala madame voilà à partir de longo to sungana côté kozwa esika na monde na biso. Merci d'abord papa. En tout cas tous ces pays ndenge boye kosala misala oyo tosala ensemble na elongo tosungana oyo azokontinue kosunga biso chaque fois de sorte que quartier avenir na biso ezala malamu. En tout cas premièrement awa toza na malweka na entrée ya Kimbara. En tout cas yo moko so tali bien nzela omoni penaki bato babanda koleka lisusu mpe ebebaki mais ensemble na elongo tosungana azonga biso na bapine pour la première fois tobanda cette fois-ci ayeli biso basak ayeli biso bakayas ayeli biso mpe basak ya sima bapine eza ebele mpe kosala penaki no tosala mosala zelu mpe ezawa yo moko ozomona yango en tout cas toza na esengo mingi na oyo azosala de sorte que non quartier na veni na biso emekaka mpe kobunga tozosepela pena mingi parce que posa na biso eza ndenge soki azokontinue kosala boye tomona ata mutuka moto ebanda koleka awa ekosala mpe mwa eloko moko ya bien malamu e tozaka reconnaissant na ye na mambo azosala po azokontinue kosala yango chaque fois en tout cas toza na esengo mwa mingi mpona lisungi oyo tokosenga penake esuka awa ete ekontinue de sorte que non avenir na biso emeka kobunga ndenge tokuta kolobake mituka eleka bamoto eleka mpo esala esengo ya bana ya malweka ezala bien ndenge kutu tokuta koloba awa mpo tobima depo mabaya po kocontourne metala lelo ensemble na elongo tosungana toza bien tokomi koleka quand même mais nano esili te bino moko bomoni oyo tosali toza mpe na baingénieur awa ingénieur na biso azawa oyo azolandela misala oyo alandi aza wana donc eza malamu mpena na oyo bozosala mpo quartier ese développe tolongwa mpe na paradigme wana malweka nzela ezalaka te mituka elekaka te moto ezalaka te en tout cas tosepeli makasi tosepeli mpena na elongo tosungana ensemble merci mingi. Merci mingi ngai nazali moko ya baye basalaka misala ya nzela oyo na kosala nzela oyo nde tomoni mwa motu
explication ye mpe kosepela na biso lokola tokomi na niveau bazosunga biso na ONG tomoni pena par rapport nde tozalaki liboso sikoyo tozwi pena befort na befort oyo tozwi ndenge ezalaki liboso toza esu bongo te naza na bandeko mibale baa na témoignage ntango bino boyaki basepelaki makasi moko abuka na loboko moko abuka na lokolo baza na ngambo awa lelo ntango bamoni mosala oyo esala papa nzambe apambola bino apambola mpe baye wana bazosunga biso na kopesa bapine na basima na basaki yango wana tolobi boye esila bongo te tokosepele continue soki ekontinue kozala esengo na biso lokola bino bosunga biso twandosalaka losambo mpona bino bosungaka kaka ntango bino bozosunga biso nzambe akopesa ya mingi na etei na bino mpo awa biso tozali mpena nzela ekufa kala mais ntango bino boye boye kopesa lisu bokasi na bokasi na bino boye kopesa biso tala lelo bato bazali kobaluka bamisu bakota na mapango ya bato mbwa kolanda ye pasi ye ekomi lisusu mambo hôpital ekomi mambo ebelebele mais na bino ekomi mpena moto azoleka normal tangi tokotala direction oyo tooloba oyo bato bazowuta kuna bazoleka mbala moko mais liboso ezalaki bakobaluka kuna mais na koya na bino tomoni mpena mambo nyonso echange mais tokosepela mikolo ezoya baposa na biso tosenga epai na bino bokokisela biso mpo tozwa lisusu ya malamu mpo susi na biso ezali ti tokoma 2024 tolekisa mutuka awa mpo moto deja ekoma oleka moto eza na 2 pine mutuka eza na 4 pine loko eza na 4 pine kosenga place ezala ya koplanir mais nayebi ke na bino nyonso kozala malamu mingi idée nanga eza na mosala initiative ya elongo tosunga na ye kosunga biso na place oyo ya place ezalaki mpena place moko mabe bato balekaka kutu te ezalaki mpena so moto oyo koleka awa donc okoka koleka te donc fu ozwa choc na nzela oyo mais elongo tosunga na ye kosunga biso bino mbo omoni tosala mosala awa donc totie bapine aveni mpe emonani bato bakomi koleka donc elongo tosunga na ezosunga biso na mambo ebele donc nzela oyo ebebaki ça fait longtemps bato baleka te bakanisa yango mpe te kutu bayebi ete nzela eza ya susu mais na elongo tosungana bazongisi biso makanisi susu ya nzela oyo un moment donné bazosunga biso na makambo gouvernement ekosala mais elongo tosungana ezosalaka mpo population eza mwa nzela ya kotambola alors leta mpe fu atela biso makambo oyo akeka na elongo tosungana mpo basimba veni oyo ekoma ntina se parce que soki avenue esimbami te bato nyonso to bando kokende banzela mosusu mais parta nzela oyo tofongoli elongo tosungana nde bazoyede biso mpo bato mpe bakotambola na esika oyo deuxième étape ya mosala ndenge bomoni bapine na totiaki siko tokomi na momo ya otya beton po tocharge na kati ya
bapine wana mpona fiske atambula elongwa na kokende te mpo aide population na kotambola en tout cas bandeko baza na bamoyen donc elongo tosungana ose retrouve bango tosunga pepe fana ni mai mo pe tala mosala oyo elongo tosungana ezosalaka mpona population bazwa moyen ya kotambola biso baina tosoi mutuka te elongo tosungana ezosunga biso tozwa moyen ya kotambola bato boza mpe na baposibilité bato boza vraiment na bamoyen koluka elongo tosungana tosimba na population ezama moyen ya kotambola na nzela makolo ino mono tokobasela nsima tobala yango na niveau ya beton tokotia kayase epuiske ekota na kati ya bapine mpo ata mbula ekende te mpo ede biso bato ya bapieton antuka elongo tosungana ezosunga biso vraiment en tout cas encourager bien en tout cas bosala eza bien po baje misu bazosimba macheti bazokesa buzoba ya nini mais bino bosala mpona kosunga population bosunga mpe ekolo en tout cas eza bien en tout cas courage bocontinue kaka nasepeli makasi nzambe apambola bino en tout cas nasepeli makasi na ndenge bazotyema banzela bato babandokolo ya kitoko po balabala oyo ezabaa kitoko bakobanda boye ti na balabala monene ti kuna na se kuna komasemukasa balabala monene nde yango oyo yango tolingi nde balabala oyo nde babongisa yango ti kuna na se mukasa mituka mpe badakoleka mpe badakapia na nzela oyo nzela ezalaki nzela moko kitoko mpenza katala mbula nde kabebisi yango kasi ntoko bozo likanisi kosala balabala toka nasepeli makasi nza bapambola bino ok vraiment nasepeli makasi na komona ndenge bino bajene bozwa komipesa mpo de façon ke nzela ezala parce que esika bato bavandi fo nzela ezala sa nzela sele bato bazali enclave ezali vite donc vi to quartier bato bavandi nzela ifo ezala vraiment toza koencourage bino nzambe basunga même si on a un petit on va commencer à encourager bino kote vraiment bosala mosala nzela na biso ezala polele tobanda kotambola sans problème. Première chose, tu connais nos bapines, tu poses bapines. Est-ce qu'on a deuxième chose, na biso, nous avons pas ça bête, on a ça poto, tiens na quatre bapines pour ceux qui voulaient bêtis, pour aider la communauté, pour aider la population, pour nous connaître les sika ou. Pour ça, tu tiens béton, tu es quelqu'un qui pour la population, pour tout le monde les cas awa, et ça. Tandis que tu tiens béton, ils ont aidé la population. Tant que les cas ont n'y a pas de color béton, et ça la population bien. En tout cas, le longoto sungana. Ils ont développé la population pour nous tambola pour nous banzela. En tout cas, banzela est bébaki. Mais le longoto sungana ko revoir sous banzela o est bébakala année na bané. Ils ont une circulation bato ba komi ko deka donc to sunga pena le longoto sungana. O azana ba moyen na aya pena le longoto sungana. To sa musala le longi ko sa la population bien. En tout cas, bo aider biso ko sunga le longoto sungana to ke liboso. Mo to kana ba moyen ko kanga mutema te. O musala to sa ba awa le longoto sungana ye moko. Dans tout si on a besoin de population pour tout sur le longo tout sur nous avons la possibilité dans ma pays étranger na migi en tout cas la naka et logo le longo tout sur la base pour la population et donc ça la paix kitoko makasi on doit développer si je dois que ni malé mais jusqu'à un moment on a tout comme on a cette autre ba béton on a quatre ba pine pour les fisc mbula et longola que mo nous ça tout ça. Merci Minga. Dans un passage, dans ce secrétaire localité, vous n'avez rien. Mais bagité qui nous 16 alliés. On a ces petits, en tout cas, on a remercié nous, on s'arrête pour nous déjà l'activité de Salem. Bapiné, batuna uniforme et tout ça, et surprendre rien à comprendre terre, tout tu vas piné, à ces petits macassi. So bon ça la boule. Ah bangaka, et ça les maraté. Quand j'ai joué chaque journée ça là. À tout cas, on a CPL. Population pas aussi pas une casse, pas aussi pas pena. On gère malgré combo p na éviter mais Eltos, longo sungana, c'est ça. Longo sungana longo. Na CPL. En tout cas, merci beaucoup. Vraiment, les gens qui bossent c'est un mingi pour nanzela ou yabiso qui mbara faire le Nous a traversé na difficulté makasi awa. Ndena moni bande bazo sala weza c'est un mingi. Ba ko même on gère un gros pisi batu ba ti ba so musala wa to sepli mingi bona musala wa bazo sala to sepli mingi même awa nde ba chai ba pine oyo mina nde papa zo sala ba bando bazo ya vraiment na sepli mingi vraiment place c'est très dangereux même awa nga bataka pona bakulu na pona ko hein place mo is très sombre
mais tant que bien besoin initiative oyo et vous savez bien même wana ba ko ka place ya bambu wana vous allez c'est mingi la même projet wana sozali ba usa on long terme ba cha même ba mpulu mo pour projet ba awa même kuna vraiment de c'est mingi yango maloba nini oko yebisa bakonzi ya Eltos elongo to sungana mais bakonzi ya Eltos na elongo to sungana esengeli bazala mulende liboso ya principe nzamba pambola bango na initiative oyo nzamba sali nzamba pambola bango apambola bango lisusu koleka po esengeli soki nzamba akoti bango motema bafonga motema nde balobake il faut aller faire des choses de bien nde basali eloko wana vraiment nzamba asala pambola bango liboso. Biso na ebenem tosepelaka po eza lolenge na biso oyembaki te okoyemba bazawa biso tozosala mosala tozosala kaka biso na biso bafutuka na bandeko oyo baye kokompanye biso tosala sala mposa bato bakosunga biso mpe na quartier basala batya motu makasi te eza mosala ya biso nyonso eza leta te moto afuta biso tosala kaka mpo na esengo ya nzela na biso ebeba
toza na kati ya Kimbara biso komona biso tata banda o bozomona oyo ezali nzela ekufa ekoma libulu ya munene kasi tobundani na force ya mutu moko tata Kongo avandaka a likolo tobundani kosala ngo kosala azosomba bapine mais mwa difficulté ezalaki te ya mutu ezali oyo akobakisa ezali ke soki bomoni baninga bazwi souci bauti kutu musika baye po basoutenir bino na kati ya quartier seke biso baye tovandi na kati ya quartier totia volonté totia posa tokota tosimba po musala ekende liboso po bauti musika batie mpe mbongo na bango anje po bapine oyo balokotaka te basombaka yango basombi bapine baye nango awa basombi basima basombi basak vide mpe biloko ebele mpe mabanga oyo akayasi baye nango basali don na kati ya quartier na biso neti oyo avenir kufa kala mingi neti bato ebele bakota na quartier bayebaka avenir oyo me baye koyeba yango en travers ONG eye kosunga biso Eltos elongo tosungana mpe bongo biso baye oyo toza na quartier po totia maboko nde yango susi na biso ezali eyalo nango eza antuka na sepeli mpe na misala ONG asaleli biso quartier elongaka abo esengeli ke leta azala na susi ya mboka soki leta aza na susi ya mboka te mboka wana eza me lokola baza na susi nango bazotinda bato ya ONG bazosala biso biyenga oyo ezalaki donc moyen ezalaki te bato babanda me lelo bato bakomi nga na kolinga te basuka kaka mpona biso awa te partout babisika nyonso eza ya mabe babongisa yango longi na kei kimia ana sage defense nya longi na kei kimia institution longi na kei kimia longi na kei bushi na ngai kimia osala manifestation moko commune akoya kotuna boza surtout na commune est-ce que boza na permis d'exploitation c'est sûr boza nango te problème na bisika nyonso banzela ezali kobeba biso elongo tosungana tokota likambo wana po ete tosala yango wana tokosenga lisungi po ete lisungi wana soki ekomeli biso antuka tokomema yango na misala po ete ONG oyo eyebana kobanda na likolo epai na Nzambe mpe kilo na bakonzi ya mboka tozosala appel surtout na ba homme politique les hommes d'affaires bato ya mosolo mingi oyo bakoki kosoutenir œuvre oyo c'est-à-dire œuvre tozo kosunga mboka mpe kosunga chef de l'état na misala ya mike oyo ezali koleka na bakartier na biso nde tozali koremercier de loin ou de près na bandeko nyonso oyo bazali kosunga biso oyo bazali kosoutenir biso na baaktivité oyo tozali kosala bis eza molai kasi tokoleka kotanga na bakombo au fur et à mesure tozali koloba tozali koprepare liste po ete totanga bakombo ya bato nyonso bandeko nyonso oyo bazali kosoutenir biso mpe tozali kosenga ete balema te bakontinue oyo nyonso baza na bonne volonté baya tosangana elongo po ete tosala voilà oyo tozali koloba comme introduction mais sasa yebi tokokita totala esika mosala ezali kosalema mpe lolenge mosala esalemeli
biasi nazwi ye atondo mingi mpe nasengi merci lokola baye na mabele na biso baza ebele te baoyo bazosunga mpe nzela oyo nautaki koloba mpe ko natalisaki eza na bandeko mibale tokai kobenga wao mpe batémoine moko abukanaka lokolo azalaka na mwana moko abukanaka loboko me na elongo ya ONG lelo oyo tala nde tokomi avenir ezwi en plein même si komata boye na ndenge likolo ekomi mpe bato bazokita bazomata me tolingi toloba boye mpo na nga tata kongo nakosenga na bango batika biso te bakumbela biso ntina suka buti oyo bomoi nalati eza ya ngai moko yaoselaka misala tolingi mpe mikolo ezoya bayela biso mpe na babuti totravayaka na babuti mpo na kokima bariske ya mike mike natondi tokomi na suka ya rencontre oyo ya mokolo malelo vraiment botondi mingi na bana ya quartier Malweka na mosala oyo esili kosalema mosala yango ebandi mwa kala mbala ya liboso nayaki na bapine epui baplasaki yango biso tobangaki peut-être bakoki koyiba peut-être bakoki konéglige mais toye tokuti yango lisali okolobaki mosala esalamaki malamu mpe bazali koveye na yango nde ya mbala oyo la fois passé toyaki nango ya moke ya mbala oyo tobakisi lisusu mwa nombre mwa quantité ya bapine tolandi na bilili bapine epesami sima epesami karache epesami sable epesami mpe basali mosala mpe tolandi bango moko bakolo mabele lolenge basili koloba mosala bango tolandi yango eke totika bango te tokontinue kosala bongo ya solo ezali kongo na biso ezali mboka na biso esengeli tolinga yango na bisika ya boye antuka mokonzi ya mboka akoki koya awa te même le premier ministre akoki koya awa te biso elongo tosungana nde tozokorepresente bango yango wana ezali kosenga na lisanga oyo tosimba na loboko ndenge emblème na biso ezali tosimana na loboko biso banso elongo tosungana elongo tobongisa kongo na biso elongo tobongisa mboka na biso tozali kosenga na bino bakonzi ya mboka bazali kolanda biso babisika oyo biso tozali bieke bino bakokoma te mais biso tosengi ata lisungi bofikisela biso totia yango na mitu biso toya nango awa nde tozali koremercier bandeko mingi batiki biso te oyo bazali kosunga biso na misala oyo tozali kosala dabord tozongisi matondi epai na nzambe oyo akeli biso oyo apesi biso makasi apesi biso mayele apesi biso makanisi mpona kosala lisanga oyo na moke kosunga bandeko kosunga mboka po ete ekende liboso
posa ezali ete kongo na biso ebonga, kongo na biso ezala kitoko, kongo na biso ezala malamu ekende liboso. Mpe ya mibale to remercier président na biso ya fondation oyo monsieur Kizabukili César Joao Morgan na ndenge atiki biso te ye mpe azali kosoutenir biso. To remercier monsieur Moulotara Jean ye mpe atiki biso te azali kosunga biso. To remercier monsieur Elvis Makaya na don ya munene oyo asali mpona ONG na biso. Et to remercier lisusu monsieur Joseph Munda ye mpe atiki biso te vraiment azali kosunga biso. To remercier lisusu monsieur Nzuzi Kadi et puis to remercier lisusu monsieur Makumbusu. To remercier lisusu monsieur Guy Kizabukili. To remercier lisusu monsieur Guy Kizabukili, charmant, et sa femme Laurette. En tout cas, bandeko nyonso oyo totangi na bandeko mosusu oyo tozali awa na lisanga oyo ya Eltos. Vraiment to remercier bino banso parce que muke ezali biso kosangisa na oyo tozali kozwa na bandeko nyonso sili totanga awa yango nde ezali kosala ete mosala emonana. Mosala biso ezali vraiment bato nyonso oyo bazali kolanda biso, ezala ba homme politique, ezala ba homme d'affaires, ezala les femmes d'affaires, ezala les gens de bonne volonté, ba oyo bazali na makoki baya elongo na biso tosala liboke po ete tosungana, tosunga kongo na biso e tosunga mboka na biso ekende liboso. Voilà mot final oyo tokoki koloba na lisanga ya Eltos. Voilà. Et le secrétaire, vous avez la parole. Thank you very much. Our ONG is national. That means we expect to put it everywhere. So that's why we try to explain or we try to give some reading to everybody in Lingala, in French and in English. Simply because those who are in America don't understand Lingala. So to understand what we are doing, they have to follow English language. Okay, so as the president said, so you saw what we did in locality Ruwenzori, precisely at Marika. So here people are poor. So we have to help them. We have to help them with our what we have. That's why you saw what we did, and we expect also to do everything again. So, but the problem is we don't have money, we don't have support. We invite you, those who have possibility to support us. I think God is going to bless them. So we thank for those who help us. Like we can call the name. We have President Kizabukili Joao. He's our president in ONG, and we have also Mr. Mulo
Tara Jean. So we thank for you. We have Mr. Elvis Makaya, we thank for you too. We have Mr. Joseph Munda, we thank for you. We have Mr. Nzuzi Gradi. Let God bless you for what you are doing for this ONG. We have also Mr. Maumbusu. So keep on to do what you are doing. I think God is gonna bless you. And we have also Mr. Guy Kizabukidi Sharma and his wife Lorette. We don't forget. We can't forget the number one of our country. Number one of our country, dears. President Fachi Beton. So we are there just for helping, first of all, the president. Because here, it's difficult for the president to come here. So we come just to present him. That's why we ask also our authority, if they can also to support us with something, it will be a good thing. Because what we are doing, so it's for his honor and for honor for everybody. So what we expect to do next time, so we are going we can't forget to make you sign so that if you can have something, our support, you can send, so you yourself, you will see what we are going to do, so you will be satisfied. You can't be disappointed. Thank you very much. Vous allez voir, tel que le logo est en train de le montrer ici, nous sommes l'ONG Tosungana, en cible Eltos. Et aujourd'hui, nous sommes descendus sur ces contrées pour une action. Les habitants de ces contrées ont eu un besoin important. La route qui leur sert de passage est menacée. Alors l'ONG, avec le peu de moyens qu'il a en tant qu'organisation non gouvernementale, a mobilisé les quelques ressources qu'elle a pour venir déposer le pneu. Il y a les sacs de ciment et puis il y a les sables que l'ONG a mis à la disposition des habitants de ces contrées pour leur permettre au moins leur faciliter les passages sur la seule route que les habitants de ces contrées utilisent. Alors, notre souhait à tous est que ceux qui nous suivent de près ou de partout à travers le monde nous prêtent une main forte. Parce que seul, avec le peu de moyens que nous avons, nous sommes avec autant de besoins, tous les problèmes que nous rencontrons dans les différentes contrées, alors que nous sommes en train de circuler, nous sommes dans les capacités de combler les besoins des différents groupes, des différents milliers que nous trouvons. Alors nous vous demandons de partout à travers le monde, prêtez-nous une main forte pour qu'ensemble nous puissions un temps soit peu résoudre ou pallier aux différents problèmes que nous rencontrons. Nous parlons aux autorités de ces pays, en partant par les présidents de la République, les ministres, les députés, vous qui exercez différentes fonctions. Nous faisons appel à votre générosité. Nous savons que vous êtes en mesure d'aider. Et les milieux dans lesquels nous sommes aujourd'hui, peut-être que vous ne pouvez pas fouler les pieds, mais nous avons pris la peine, avec ces soucis au cœur, en tant que minime organisation, pour descendre, mais aidez-nous de loin, pour que nous puissions apporter une main forte, une aide pratique aux habitants des différentes contrées partout où nous partons faire des visites. Nous avons reçu des aides et l'aide nous l'avons reçue du président Kizabukidi Nzenza Zoao, qui est notre président de l'ONG. Nous avons aussi M. Moulolo, M. Moulo Tarajan, M. Elvis Makaya, autrement appelé, qui nous a fait les dons du caméra, et M. Joseph Munda, qui est aussi parmi les gens qui ne nous laissent pas, qui nous prêtent toujours la main forte. Nous avons M. Joseph Munda, oui, comme nous l'avons dit, M. Nzuzi Gradi, autrement appelé Sonore Image, M. l'ingénieur Makumbusu, lui aussi est parmi les gens qui nous a
les gens qui nous ont beaucoup aidés. Il y a M. Guy Kizaboukidi, charmant, avec sa femme Laurette. Vous voyez, de partout vous êtes dans le monde, ces poignées de personnes qui nous prêtent la main forte, venez vous associer à eux pour qu'ensemble nous puissions, main dans la main, pallier aux insuffisances des Congolais. Le besoin est tellement important et nous comptons vraiment sur votre aide. Voilà en quelques mots ce que nous avons à vous dire en tant qu'ONG Eltos. Nous avons une plateforme en ligne sur YouTube. Vous pouvez nous suivre sur Eltos TV plutôt, là où nous avons les différentes actions que nous faisons dans les différentes parties. Et suivez-nous massivement, vous allez vous rendre compte. Abonnez-vous parce que chaque fois il y a des actions qui sont postées. C'est mieux que vous puissiez vous abonner pour que vous soyez au courant de la manière dont nous fonctionnons. Our colleague said, so if you want to support us, try to use our channel. We have our proper channel, is Eltos TV. With Eltos TV, if you try to follow us, so that means you support us, and you will see all images. What we are doing is on Eltos TV. That's why I invite everybody, those who are in Congo and those who are in America, in France, in Europe, Asia, try just to use our channel, and so it's gonna help us to go ahead. Thanks.